Abonnez-vous, subscribe. Oyo eza solo, omoni gout ezali awa. Bandeko, bonjour, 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 soyez le bienvenu na chaîne ya Mama Lydie. Lelo nayeli bino recette oyo eza ya simple. Naza na yango, me nalamba yango ndenge mosusu, mais oyo eza yango ya simple simple. Eza kolamba, eza bachangeaka yango. Okoki kolamba oyo eza na recette makosa mai mai, mais batya solo. Kolamba, bachange yango atongo, fo ochange. Donc oyo eloko moko, mais olambi wana na bandenge ebele quoi. Naza nango recette ya makoso, mais eza ndenge mosusu nalambaki wana. Nayeli no recette ya makoso na solo. Bomoni wana awa naza makoso na ngai yango na nzungu, eza nango normal, ezala pilipili, eza ya bana te, eza ya bana te. Eza recette adada asengaki, donc eza ya bana te. Makoso na yango, makoso na ngai yango wana, bomoni ndenge eza wana, eza mingi te. Naza awa na solo na ngai, ezaka trois solo na kati yango katikati. Soki olingi otika bimbi, otiki, me nga oyo na oyo nalingi na kati yango katikati. Na kati yango oyo eza matungulu, litungulu ezaka litungulu moko. Awawa ezali poiron na ndembe nasangisi, poiron na ndembe nasangisi wana, bapilipili ya vert oyo ezala na vraiment pilipili. Recette ndenge ezala pilipili vraiment. Oyo eza bafeuille de laurier na mibale natie. Oyo eza tangawis, tangawis. Awa ezali goût ya jamba aroma na muscade ya mokie. Na mpe na ki Maggi moko, soki olinga, soki olinga yango, totie eloko mosusu ka ki Maggi moko na otia. Awa naza na tomate esi. Donc eza na simple mais kitoko, simple kitoko. D'ailleurs makoso azala na bahuile na ye. Naomona otya huile te, na otala so namoni neti huile bisi huile te, na otya huile moke. Makoso aza na huile, nga otya na huile na makoso te. Awa da na huile na ye, donc eza mai mai simple yango wana. Hello everyone, welcome back to my channel. If you are new, welcome. Today I bring another delicious recipe, simple but nice. I bring here, I have here pork leg. I have pork legs here, you can see here. I'll cook pork leg with tomato, just simple, nice. I got my pork legs here, you already see here, you can see here I have pork leg here. And then I got out here aubergine, small aubergine, small aubergine that you can call again eggplants. I got here, it was three, but now I cut that rough rough, but you can put how much you want. And then I got onion here, spring onion with leek, you can see it's mixed together. And then I have chili, two green chili. This recipe is chili, chili, chili. If you don't like chili, don't put chili. For this recipe I like chili. I have two green chili, I got ginger, I got a nutmeg, jamba aroma, Maggi if you like Maggi. If not, you can put another seasoning do you want to use. And I got here tomatoes, simple but delicious, chili chili. Bandeko, omoni ndenge eza nango simple mais kitoko. Donc eza simple mais kitoko. To continue. Yango eza na mai awa, omoni ndenge eza yango awa, omoni ndenge etoka etoka. Natie bagoût oyo. Add jamba aroma, nutmeg natie wana. Chili, spring onion, natie pilipili, natie liboso jamba aroma na muscade, natie pilipili ya vert na poiron na ndembe na feuille de laurier mibale, natie matungulu yango bomoni, natie njinji, tangawisi. I add the onion, spring onion, leek, ginger, green chili, jamba roma. That's it. Also, I forgot I need to put garlic. Nabosani natia ail. Maggi, Maggi, ail, garlic, tomato. I'll leave that to cook. Na otika yango etoka. Après natikali kaka na solo nano otya yango. Après, I'll leave just small bell junior and then I'll put that later. I leave that to cook. Yango naobalola yango sikoyo, omoni eza nazobalola yango, nabaloli yango, nabaloli yango. Makoso ye dépasse mafuta, makoso eza na huile. Nga makoso na ngai ye makoso eza na huile mpenza te. I mix all together, but this pork leg is that you have no oil. You can see here no oil. I'll put just a little bit oil, vegetable oil. Natie huile ya balégume ya mokie parce que naotika ngo sikoyo etoka. Omoni eza naotika yango etoka. Après naotia solo na nga. Leave that to cook. Bomoni awa, après 10 minutes, after 10 minutes, olingi komi natyango mai. Makoso ewumelaka, naotia sikoyo mai, naobakisa su mai etoka vraiment. Ngo nabakisi mai, bakisi su mai, bongo solo moko ezobima na biloko. Mama nango nani ebeli te, solo kitoko. Bakisi mai boye, natiki sikoyo etoka. Nakotia nini nanga après, solo nanga après, mpona nini solo nanga epanzana te. I add water, I'll leave that to cook now. Bandeko, nazongi yango nde ekomi. I'm back. Natie sikoyo, natie solo na ngai, natie solo na ngai, naobasa mai, natie solo na ngai, solo na ngai, naobasa solo mai. I need to add water. I put aubergine, I need to add water. Omoni awa yango nabakisi mai, nabakisi na ndembe na nga ndambo. Nalingi etoka, natie to natie solo, nabakisi na ndembe na kati, natie po natie na mai, nasu mai mosusu. Après nakangi yango mosusu yango, bomoni ndenge bimi mai mosusu yango. Après nakangi yango, nazonga nsima. Eza na ebeti me bongo solo moko, mama na ngai suka. I'll be back. Bande, bomoni ndenge komi nazokitisa yango, bomoni ndenge mpenza ezali oyo basolo na biso. Basolo mpe eza mibima mpenza te, elembi mwa moke. Bomona goût nango ezali ya bokomona bandeko, goût vraiment, goût vraiment. Oyo solo, solo na biso yango, bomona solo, solo na biso yango oyo. Mosusu elembi, mosusu yango oyo kuna ebimi, mosusu elembi, mosusu eza yango oyo. Now it's ready. Oyo biloko ya bana te, ya mikolo kaka. Bongo suki na ndenge ezali. Mpe supu na ndenge ezali. Bandeko, yango oyo bomoni recette na ngai ebeli vraiment, eza na soupe mosusu na nzunga na soupe. Bomoni bawana, bomoni basolo yango wana mosusu, basolo mosusu epanzani, mosusu epanzani eza te. Nalingaki ezala bongo. Moni eza vraiment na pilipili, pilipili na nyonso mibali na fini yango. Bomoniki na pilipili ya mobimba eza likolo te, parce que na fini yango. Oyo eza ya pilipili de pilipili na 20 na fini, eza pilipili moko ya osaka na yango te. Tolia na kwanga boye basolo. Bomika recette, bokosepela. Recette oyo ya makoso na solo eza vraiment kitoko, eza vraiment kitoko. Bomeka yango. So omeki yango, ata bino moko badadi bosenga yango bis oyo osala yango lisusu, osala yango lisusu. Ezalaka bien. So osala eloko moko boye, dadi asengi lisusu bis, ezalaka kitoko, ezalaka bien. Yango oyo ebele. Merci na bino na basoutien na bino. Bopartage barecette, esala bien. Thanks to everyone. You can see here my pork leg done. Look at my pork leg with eggplant or small aubergine is done. Look now, it's so so delicious. Try my recipe, it's so so delicious. Thank for your supporting. If you like my recipe, I make my pork feet. I say like yeah, pork feet. I make my pork feet, guys. You can share. I make my pork feet. Bandeko, soki osepeli na recette na, bopartage, esala bien. Omoni recette eza kitoko, esala bien, recette eza kitoko. Merci na basoutien na bino, merci bandeko nyonso. So bozopartage, bozocourage nga namema barecette ya kitoko. Barecette eza ebele, eza ebele, eza ebele, eza ebele. Oyo naza makoso eza na chaîne, mais eza ya oyo eza na moko ndenge mosusu mpe ndenge mosusu. Komona makoso mosusu ezalaka mwa, ezalaka mingi, oyo ezalaka minene, oyo ezalaka mafuta mingi, otia no huile te. So naza makoso na bahuile te, mais bakoso eza makoso ezalaka ekauki, ezanga huile. Yo natie huile moke, mais malgré natie huile moke, omoni emonaka neti madu madu madu. Omona vraiment, bandeko, bomeka recette, bosepela. Bisous, bisous, bye. Abonnez-vous, subscribe.